Bon, Pessing a raison, finalement, la vérité finit toujours par apparaître. Communication, il y a failli pour pas. Communication, il y a ferré. Boza, comment la différence? Depuis longtemps, Laura Tandas n'avait pas sa place. Pembe ni a fait rigola. Bofinga ki naza yuma naza mbende naza villageois yi aibi musala. Elle n'a jamais su kosala musala. C'est une femme qui était opportuniste. Elle a pris l'opportunité pour na koya ko rendre ba compte na ye. Elle avait des comptes à rendre naze koye bisabino ke moi si yo faso aza kosale la makambo. Aye na brutalité et puis qui professionnalisme na ye ezala kite. Aya ki po na ko divise. Et puis a réussir mission na ye. E na yebisa kabino professionnalisme. Eza eloko mususu. Ko yeba pe musala. Eza lika mususu. Beaucoup de gens. Baza ko tourne or, na aroko loba. Entourage a fali. Entourage a fere. Mes chers amis. Bo yebisanga. Bo la kisanga. Communicateur. Soit communicatrice a fali e poupa. Aye banakate. Parce que Moutouaza, ça la communication, tu n'as pas besoin de se présenter, boy. Moutouaza, prépond à ça la communication, yé Moutouaza, yé babatounin, ba ça la communication. N'a n'a qu'à qu'il parier. Moi, si, oh, yaza, mien, la communication, a fallu, poupa, eza, nana, boudouga. La femme, là, elle se poumonne, a qu'en de Paris, a sangisa, ba musicien, y'a fait, y'a fallu. Batounios, oh, yo, baza, prépond à quoi? Canaliser message à Fali Batona Basala Kayango. Ce qui n'a jamais été le cas à Laura Tandas. Nabisabino Moutounini Oboza Kolobaza communicatrice. Ale Kakanaba émission chaque jour. Ale Kakanaba live à Batou. Ye Azalai Kona Pona visibilité na ye. Elle est venue Pona Korante ba compte. Soit Botali bien. Et Simba qui te pa ya Fali. Yango aye komona opportunité à faire po et pas à faire. Ce que le bika ka faire za grave, au comme que le papa faire, aux huit places côté à faire rigole. Mais la réalité est ça qui bongote. J'ai toujours dit et na ko lobango li susu. Mutu oyo azala ki pre po na ko sala musala ki toko ya communication ya faire. Bolinga bolinga te eza Charlie Prince, c'était la seule personne qui était bon. Virginie Azawana, monsieur Botali Virginie Aza moto moto te Azawana pona koloba me. Ce Botali courage na loyenge oyo eza comme ma musique ya Congo. Virginie Aza penza na place wana te mais vienne oyo nani Charlie Prince. Il était la personne vraiment qui devrait conduire la communication à faire égola na ndenge ya bien. Ce Botali makambo Charlie Prince a sala juste pour na ko valoriser faire égola na ta ya absence ya ba album ya faire 5 ans ou 6 ans le monsieur là a travaillé pour mériter la place à communication mais comme ba golo ebele baza mayele te ngana lo je mafu na golo ya kosilika boza okende ko pesa mtu est-ce que tonto pour moi na capacité à la communication pona bino se mtu aza ko loba pona faire a lobby ye mtu akome bien pona communication ça ce n'est pas une communication. Bota la communication oyo, batu ya fali basalaka. Parce que bino boza ko se compare, soit disant boza ba adversaire direct ya fali. Bota la communication ya fali. Na, bosibo mona mutu lokola nana buduga, ale kana ba live chaque jour, live. Bosibo mona ye. Bosibo mona mutu lokola, par exemple, Charlie Press na ba live chaque jour ko leka leka. Bazalaka te communication ezali kamu mususu. Na bilobelo boza ko mimana rezo sosu ezali kamu mususu. Je peux vous dire aussi la vérité, Moutoulokola Marlène Kassanda. Moi, naebi ete, toyeba ni te, tobenga, to mona na kakakaboui. Moi, na moi, son, a okosa la communication, ya bien koleka Laura Tandas. Mais comme ba goloa bino moutou, oyo, a kolobe la fere, donc, soko lobi kaka, okomi danger, yango bo komi kotcha ba tulokola ba mobola titi, un communicateur ya fere, oyo aza kapab, fere aza kobwa kaye, kapab la koloba koboma moutou. Capable chaque bota la émission mobola esika asala émission bope sanga des émissions oya sala sa kotanga kombo ya fali na communication na ye bozwa kaka des émissions ya mobola teti soki na kosi bo na chema mea coupé esika asala communication
message pour na kolobe la feri, sa kotia kombo ya fali, sa kotia wabinatiri ya fali. Ezate, bozwa sika nani nana buduga, bozwa nana kaka. Esika asala communication ya fali, azako kreche feri, ezate. Atie minatiri ya feri, ezate. Yeza laka fali, fali, fali. C'est ça la communication. Et si Laura tendance à ça la ba communication na ye, et si ka zoke ne ba live. Ils en acti di net. Est-ce que acti di bo er baza ko sala ba miniature, acti il faut ba crecher toujours fali ba lobaka. Côté kuna baza ko sala toujours comparaison, une comparaison qui n'a jamais été partie ya communication. Mais ba komisi yango communication, le lobo za ko mona sika ba résultat. Combien de battus ce botay ba vidéo nanga passé? Combien de personnes m'ont insulté pour na kolobake? Dès le commencement, Laura tanda sazala ki na place wanate. Parce que nga na yebi ba gola nege ba zalaka. Et puis, moutuloko, ba, koloko tanga ba kombo sene sa, eko change pe lo kote, me ba tuloko, ba waza kwa entoure. Moutuloko la ba pikas. Na oso ki ba tresye eleza. Ba tuwana. Tresi azoya na rezo na televizyon emisyon na ya suka so ki epa nani na je ne me souvie pa il man les gens bonnement ke ba makambu ya ba ya ba nini oyo ya kolongo la photo ana ya ya ya, ya akoro are ya ya fa ya fere gola azoya kokosa mutu so ki ozoyo kae deja azaka kokosa message wana eza message ya communication te fere gola erboza koloba nini entourage na eza mabe. Ce n'est pas parce qu'il y a petit concert à Majesté de Matine de entourage comme bien. Bota la concert le cas qui directement après Stade de Martyr. Communication yo se kota ki na flop. Stade de Martyr wana mutu nyo sa zalaki communicateur puisque organisation zalaki penzate et zalaki concert pe ya curiosité, il faut faire ya beta. To batu nyo sa zalaki na posa kota la comparaison nini ya bien nini ya sikafera kumema na concert wana komini Laura tandasi azala azala te engake le kanango bien engake etonda preuve adeke après comme après stade de martyr eloko nini ya mutu ya soboza pena na conscience na bino moko eloko nini ya mutu ya fera si asali oyo communication ememie likolo akendaki na bash na showbiz flop, communication c'est là qui te concerne flop. Après showbiz, nani muta lobela showbiz ya fait, mututé. Après on a akende ko beta soki na Pullman et l'autre côté. Donc depuis wana na okende États-Unis, communication nini baza ko sala pona sortie ya faire gola na États-Unis. Communication ezate ya mona za ko loba. Tous ceux qui sont pour la communication de faire gola na menichoyo, ce sont les gens qui ne cherchent que des vues. Visibilité. Eza makambu, YouTube et futa. C'est ça. Mais bota la kote a fali, Facebook et futa. Et futa te, YouTube et futa. Et futa te, communication na bango, eza agressif, na pointe. Mais bota la ska communication, oyo ba fere baza nango. Depuis album e bimaki déjà, des albums, volume 1, volume 2, bota la depuis bimaki. Makambu ya fere zoka 2 semaines. Après 2 semaines e kiti. Lelo tozo mona ba resita. Na sala ngo déjà pona ko fungola ba golwa miso baza la ekenge me comme ba golwa baza mingi bato ya curiosité je me souviens na maloba oyo ba acti di net ba loba ki soki eza oya mulaite ya mukuso ala comme ba na ba locks aloba ke ba golwa baza la ka bato ba mel bato lindire bato ba mel ka volume balala ka trop soki ala muke sali makelele makelele soki mel su volume alali bien muto aloba ki kaka bango bato ba loba ki faire ça loko la Peugeot 207 il faut que tindi kaye pona ko meme quelque part bango bat balobaki mais so bot bandi ko tala maloba wana na lelo on dirait baza na vérité ba golwa baza batu so ya lamuki asale likambo et puis on dirait mu pepe baza ko popé bango après ko popé so batu bolika kanini balo wana mu pepe kiti pendant que ba oyu baza ko sala konini marketing na bango ya star bota la marketing na bango eza kokende mbutu mbutu na bakombata baza kuna te ba, donc bango eza na agressivité baza kokende kaka baza ko décourager te bien que bazomona ke ba contre te comme ko sale mapona concert mais bango toujours à l'attaque bazokende bino bagolo boza wapi
album sur le marché minito ezate à part dynastie ezaka kabino mais pour na ko komisa faire na 125,000 donc na pas na na 119 comme maika ka likolo na ba youtube na banini na na streaming bozoko kate article ka kawana bo komika ko loba nzembo nzembo bato ebele bazako beta banzembo ya faire pour na ko lukisa visibilité na TikTok mais bazako somba yango te tolo ba vérité parce que soki bazalai ko ndenge bazako memela biloko na na ba TikTok tongaki to mona pe ba résultat na ba YouTube na ba Spotify mais résultat wana ezakuna te botika kokosa bato faire na star na États-Unis bomoni ba résultat communication ezalaki bien te kose na bango mosusu wana ezalaki penza plainte ezalaki nango plainte mais botali batu ya fali bazolo belango te ke no abeti nzali te bazakuna te bango focalisation ezakaka stade na bango mais bino focalisation na bino za wapi ti mutu ya communication oyo bino bokanisa ki aza vrai bolelo boye komona ki aza bien te bobandi komona ba resultat ba o deja balobaki communicateur wana as communicatrice aza bien te lelo bokon ko pesa bango raison na suka nani mutu aza ko perdre ezanga ite Eza Charlie Prince te, Eza Abel wanate. Batu baza kolongwa parce que bino bozo koprane makambute. Mutu lokola Abel, elle s'est bati. Soki Abel Bowala, Abel Wood wana. Mwana wana se a se bati pona fere gola. Boza ko denigreye me aza ko fere tu pona ko soutenir fere. Mukolo balongwa ki, mutu o boza ko mwana ki aza danje, mutu boza ko mwana ki yaleki batu. Afingi mama ya Charlie Prince afingi mama ya Abel mina tu bozo yo kango me mutu wana nde bozo ko mona communicateur ya solo ya fere gola flop ya ngwana mutu oyo asali si fere koleka meme soki mobola titi Charlie Prince wana asali trop azo travailler na niveau ya Congo Abel na niveau ya Congo bango baza ko traverser ba crise ya avec ba adversaire ya fali baza ko menacer bango donc bango baza ko zo risque munene juste pour na kolobela fere mais mutu moko boy na Londres aza ko fingela bango ba mama parce que bango bakomi ko pesa point de vie mususu bino batu boza ko créer départ wana ce n'est pas faire rigola eza bino ba wo boza ko mona mona ki parce que bofani na Londres bofani na Porto Balora tanas bafani na poto mutu aza na Congo aza eloko te. Mais rendement ya batu baza na Congo batu baza kupesa faire go la force. Mais bino batu baza na poto boza wana pona ba visibilité pona ba vie ba mbongo po bofuta ka baloyé. Bota la ba baza ko sala force ya marketing ya fait ya fali poupa. Force ya communication nyose za na Congo eza na poto te eza na Congo. Bokozwa ba Frank Steinmeier. Bonzi soki bango tu o baza kuna eza force oyo eza bolinga te eza kosala implice na marketing ya fali popa na communication ya fali popa na promotion ya fali popa batu baza na Congo mais sika batu o baza na Congo pona feri bola kisanga bango oyo baza capable ya koya kosala marketing ya feri baza te soki boza sincère na bino moko boyebi vérité ke batu baza te muta kosala marketing ya feri na Congo azate vigina sala kango kombe de fois et puis façon vigina sala ka marketing azape passive a marketing ya Charlie Prince zalaki na agressivité Abel azay ko yana ba agressivité na ye na niveau na ye ba misusu wana boyebi bango ezala soki boza bolo bino bango yeso guve ye aza muto marketing te communication moko terre à terre ya kofinga et puis aza na chaîne te Aza mouti fobo kabela e kwa kene na chene. Bozo kabela aza ko vivre selo mandisite obo. Aza ko mema na rezo sosyo. Moutu mousousu nani. Na reza ki soki bangonyo soba limwa. E pi baza na force te deva media na biso ya Congo. Ba eba nika kanaba na ba groupe ya ba gulwa. Me soki ya bimi bope sa bango mitunini. Valere soki bali kananu libo. So balo ba makabu mousousu. Ba kuzala futi. Bango ba ebika kaf. Po ba zwa mwa visibilite. Fo ba lo baka ka fere. Me ba oyu. Baza pembeni ya fali. Bazo lo ba fali. Bako kiko kreche pe fere. Ba obi fere. Ebi miziki te. Bazo yo kana.
parce que bino bagola bokota la bango bawaru bazota la bango mais bino bawaru batala kabino presque té vérité ango wana bon matabo kita Laura tandas ezalaki déjà choix ya mabé dès le début boyebi vérité wana mais tellement que ba loi na bino eza ko se dicter à partir ya likolo bozo zango bongo biso ba tolobaki déjà que ezalaki faux choix les autres ont eu raison ba golas ka bokomi ko finga paye Laura tandas zala prête que ba gola ba ko finga yo tellement que oyebi déjà système zala na ba nerf solide parce que ba ko finga yo okebite soza na mwana ba ko finga lo pe mwana soza na mobali ba ko fi bango bele gola so comme ça ba fingi Charlie Prince boyoki ba fingi Abel boyoki nga kutu kolobati mais vérité ko tika la toujours vérité ko tika la vérité boza ko boma boza ko bebisa carrière ya fere gola eza carrière na binote boza ko bebisa musique ya fere entourage boza wana ifaki bolongwa fere ye moko asala makambu na marque na ye oya kolinga kolobela ye alobela na marque na ye mais bo baza ko mitia place wana eza la batrice bango tout Elo kwa malonga pende zate. Botala, kurse bobanda ki plase moko na fali. Ata soki bokolo ba fali, ateka soki nini, ateka nzoto boe na boe. Eza na ba oba teka nzoto te, me force na bango bozongo nesika eza. Paske, sentire oyo, eza organize. Ba ebi nana kosala nini, nana eza sa charge na nini. Depuis faire go la baby sa relation na oyo soki mwa ayam vita, mwa si wana, elle était la seule, c'est la seule personne oyo faire azwa oyo ebi musala et puis comme ezana ba obalinga ka kozala dirigete yango bo bebi sa relation na mutuana mais la femme là était bonne nga na sukeli awa mutu na mutazana point de vue na ye nga na pesi point de vue na nga je passe ko sala pe plaisir na ba ndeko oyo balinga ka ba émission na nga balinga ka ba analyse na nga. Mais en tout cas, tu kutani na prochaine émission, ngam tu nabino toujours Gilmas, bo sepe na émission, bo commenter, bo s'abonner, bo tcha ba like. A plus.